Merci beaucoup euh, na balandi nyonso ya STV TV babone na biso ya Sarah Tourati. Babi Sarah lelo aye na style polo ba florel. Tina lipasi. Eh cameraman na nga babi mopanzi sango so yango mpena tina lipasi. Eh nalati na goma pamba te quoi. Mingi mingi ka nde nayebisaka bino na travaillaka na ba artiste oyo ba consideraka ngai Sarah Tola. Et le voilà naza na village. Hein, na Villa Nova epa maestro Fabro napesi ye place azali. Actualité toa nango eza kaka mibale, toa na ba générique oyo ebwakami sur le terrain, toa na roulage, toa na album ya contrat. Et roulage ezobeta, ezobeta mpenza mpona félicitation maestro Fabro. Et yango bongo lelo mpenza na se decidaki nayambela bino 3 jours ba animateur na biso 3 jours na Rachid 3 jours chef d'orchestre na base na yo papa. Par l'amour de Dieu, par la grâce de Dieu, nous a bien bonjour à Batou, à Bamoué, à la Bonne bonjour à Papa Nonga Maestro Fabio, le maître de la musique africaine. Voilà. Bonjour papa. Palais na ngai obligé. Esali biso esalinga bien vraiment plaisir vraiment ya avoir biso interview. Donc rien à dire, roulage ya faut préparer mpe un cible album ya Maestro Fabro le maître. Voilà. Mpo nazwa bino mpenza temps mingi te na osola moke na 3 minutes par rapport à programme ya mouvement président aza te orchestre ezokende ndenge nini. Ouais, ça va tout là. Biso déjà ba village. Biso déjà arrivani déjà maestro aza te tozobeta ba concert tozo répéter tosala mpe studio voilà tomesana déjà bongo mpo na village et makambo nyonso ekende bien le 14 février tokozala na Pacific Palace ya Déjà ozopesa programme ya orchestre. Ouais. Honorable Paul Bindu Samba na Pacific Palace le 14 février. Et puis Villa Nova toza déjà enregistré album na biso komona yango cible face au maître. Cible face au maître. Maestro azosala album komona cible mise en jour en même temps radar. Déjà Eza biloko mibale ou quoi? Radar eza mosusu cible. Donc aosala deux albums. Triplé du coup. Donc bobeti loka trois bords. Roulage. Roulage eza single moko na kati ya album cible face au maître. Ah, roulage auti na single ya cible. Euti na album face au maître. Face au maître. Et bis encore euti na album mise en jour. Cible mise en jour. Donc si je comprends bien, président Fabregas aza na mise à jour face au maître. Te face au maître eza ya ba villageois. Ah, ya orchestre. Ah, ok, Villa Nova. Biso tobandaki mpe déjà ba ba enregistrement na biso bamboye ya la bonne musique. Okotie nzembo j'espère. Ouais, ouais. Olobeli yango te? Non, nzembo eza yango normal. Eloko ya liboso soki olobela makambo oyo eza normal. Nzembo eza titre moko eza ya normal. Et album eza ya biso tout ba villageois na ba villageois. Déjà tokoyeba titre ya nzembo na yo. Titre ya nzembo na ngai kombo nango eza mais na eza mwa titre moko eza bien traitement traitement eza nano na traitement kombo nango titre nango eza traitement ok en tout cas euh, merci na président Fabregas Maestro opportunité oyo apesi bino parce que ta lelo bebe buchu mpe azoloba tukabenga ye vie buchu vie buchu alobi ye mpe aza na nzembo nani biso eza la première fois eza deuxième album na biso liboso tozalaki na cursus l'album du groupe sikoyo toleki na deuxième projet na biso komona yango cible face yango toyebisa bamoure ya album du bazala calme vraiment tosala album moko eza eza bien tobose dur tobose koleka toleka cursus po koleka cursus eza pamba pamba tobose dur omoni na se ya mbula tozoya boulot po topesa oyo kozala bien mpona bamoure ya tobose vraiment bien bato bakonsome roulage epuis bis encore eza wana eza biso tozobose. En tout cas, merci beaucoup mpona yo 3 jours. Ndenge ondimi koya korépondre question na biso na chaîne na biso ya Sarah Tola TV en pleine répétition, mais ondimi quand même koya korépondre po talaka oyo eza ndako na bino. Donc heure nyonso kokoko porte eza polele mpona bino. Eloko mosusu na ngai naloba, programme ya le 14 février, jour ya Saint Valentin, programme eza ndenge nini? Kobeta wapi? Okenda koloba mwa ke le 14 février toza Pacifique Palace epai ya honorable Paul Bindu Musangai. Tozala wana, bamoure ya la bonne musique tout, tobengisa bino le 14 février. Bango toza na Congo, bango mpe toza libanda, bango balingaka bamoure ya la bonne musique, bato balingaka la bonne musique bayoka maestro Fabro na Villa Nova. Déjà, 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 maestro Fabro akoya Kinshasa pour quand? Dimanche. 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 Déjà, c'est dimanche. Maestro déjà ozala depuis secteur na République démocratique du Congo po continuer vraiment baboulot comme d'hab. Merci beaucoup pour la programme 3 jours. Tokoti na lisolo ya roulage mpo yango nde actualité toza nango. Ezaka moko, papa Achille, nini osalelai biso na kati ya roulage? Ouais, na kati ya roulage ezali kaka intervention moko asalaki wana. So tokoyoka yango. Phrase abandaki, nga naye nasali mo intervention wana, nga nayebi kaka papa katuma makasu madesa monaka bonga mbongo kadia sase archiniense toke bribri osili malenga bribri klasi ya kule bribri ingénieur Gili Musimwaya Glodi Gucci. Wana nga afandaki wana, ntango oyoka oyoka voix wana, omona ke ye na ambiance moko echange makambo eza archini. Oloba nini? Mpona oki ka pri pri me na suka. Naloba ebandeli yango eza naloba na monoko ya mboka po tala kaka générique wana ebandaka Fabrikase fuata koma modipanda miziki mikumi tano ale mwana kabutuka papa na Brian Tintiba. Donc générique ebanda nano na kiyaka wana, eza monoko ya bato bandundu kote baza na pesi bango mbote, honorable Batofil Mbemba, Andre Dumbuta, donc bato biso bandundu tu pesi bango mbote. Ntango soko phrase ayaki bongo, yango nga mpe siko natalaki, ah, phrase ayeli ya monoko na biso ya bato bandundu, esalanga plaisir, yango na ye siko tetaka tuma makasu madesa mwanaka bonga mbongo kadia sase archinias. Donc papa atindaki mwana moko makasu, mwana azwi mbongo, akimi nango, akelia. Eza lokola bana presse, papa atindi ye, akimi, azonga ndako te. Biso tobwaka bacri oyo edikema ezoloba, ovandi na village, cri ezoloba, epesa message. En tout cas, na bémission na nga nyonso nayesa bino, nalela danse ya roulage na bino yango makasi. Bocomprendre sentiment na nga. E 3 jours roulage yango wana, bato bazosavourer roulage 3 jours. Nini osalelaki biso na kati ya roulage? Po pri pri wana ebeti e taka bato esinga tolalukela biso pri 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 pri. Phrasé, phraséologique et 3 jours na roulage, nga asalaki mpe intervention mwa moke. Nga nasalaki intervention ya liboso ntango nabi maestro abwaki: faire danser mon pays est un devoir patriotique et bien faire la musique fait partie de mon éthique. Honorable Alita Chamala, lebana bayindiki papa na Jésus na Brian, nga na ye Héritier Minimbu, Giras Kandolo, Tiba, Weston na Chivundu, Phrase, Yoka Force One, Wataku Modipanda miziki 50, alebana kafutuka miziki ya bajeune. Itiba. Donc donc roulage tolobaka ebeti yango mpenza monoko mboka na monoko mboka to problème nini? Wana eza mpona kotransmettre message. Oyembaka na langue tout, oyemba na français, maestro Fabro aza idole. Maestro mpe ayemba na français. Ouais, mais la plupart générique Topartage ka musique na biso na balangue nyonso. mobimba na bino toki kaka ye alobi koto na kiyaka na kibandu na nini, yo mpo ozongi su kaka wana. Oui, eza balangue ya pays na biso. Tovalorize nano monoko oyo mboka na biso. Yango wana topesaki lobi mpe boyoka tokende na bachiluba lobi na toki na bakimbala, toki na kikongo, kimongo, déjà tosala presque balangue tout mpona musique ya Congo, eza valeur ya Congo. En tout cas, merci na bino, merci. Eza mbala liboso te, mbala suka mpe te. Nayebi te mwa basalutation soki oza nango ya kopesa, ya kosadresse vers bato na yo, bafanatike ya Villa Nova, bafanatike na yo, baabonné na biso ya Sarah Tola TV, et puis tokabwana parce que le boulot. Nga napesi mbote na Hervé Bamana, garçon complet. Napesi mbote HB Deluxe, Papa Solution. Napesi mbote na tonton Héritier Minimbu. Napesi mbote na bamoureux ya la bonne musique tout partout dans le monde. Bayeba bien ke Villa Nova tozo préparer album na biso, komona yango Cible face au maître. Bazala calme, kosala album mabe. Napesi mbote na ve na biso Ben Willy le Gabonais, la puissance mondiale. Napesi mbote seka wana. Merci beaucoup, Achille, mpona bambote. Ouais, bambote napesi bato basutenanga lokola baproduit Gucci Black, jeune oyo ayebi kosonanga bato lokola Junior ya Lala, donc bambote ya trop. Et puis lokola Jimmy Dianka Lufumo Lion, bambote ya trop. Bato lokola basutenanga lokola Queen Jamila, bambote ya trop. Et puis Peniel, Peniel Ndombele, bambote ya trop. Donc Jocelyn Nzei, bambote ya trop. Donc Beli Belingo Ichulilo, bambote ya trop. Bato basutenanga lokola bamano bave nanga, bamano Matondo, rien à dire, bambote ya trop na bato. Kozela cible ezoya, kosala no babulo kitoko, boyoka lisusu ambiance ndenge asali babulo na ye. Donc eza pepele. En tout cas, merci beaucoup, Achille Miage. Quant à moi, napesi mbote na Gege Moboso, designer derrière la caméra, balobi mopanzi sango apanza panza, Odile Manzaka. Napesi mbote na Cyprien ya Nzolo, Junior Mukuna, Papi Chako le grand boss. Napesi mbote na Gino Serge Liaki. Napesi mbote na famille nanga mobimba, basisi bakolanga na équipe technique mobimba, Elena Pemba, Pasteur Pado Mpeti, ayeba oyo yanga mpenza. Bino tout toyebi ke nalela bino fort. Tomonani à la prochaine émission. Ciao.